Tosalela. Senga compréhension nyonso na esika, senga matoyi ya koyoka, senga motema ya kobonga. Nkama te ekulaka incompréhension, makanisi ezonga na bandako, makanisi ebimi na misala, kasi journée oyo eza jour okumisa Nzambe. Kuna na Isaïe 58 alobi verset 13 jour eza masolo te, ezali misala na yo te, ezali jour okumisa Nzambe. Nzambe apesa na commandement na Moïse. Mibeko ya Moïse ezalaki mibeko bana Israël te. Mibeko ya Moïse mosusu ezalaki ya bana Israël mpe mosusu mpe ezalaki ya bana Israël, ezalaki ya mokili mobimba. Eza na makambo Nzambe aza koloba selo mokili, eza na makambo aza koloba selo libota Israelite. Alobaki na chapitre wana seko bato balokumisa ngai chaque mokolo ya yenga. Bato esengeli bazongisa merci epai na soki ozongisi merci epai na Nzambe tokazi ya misano peche. Eza na masumu mosusu tosalaka toyebaka te te oyo ozosala eza na masumu. Bakozolaka chapitre kotangela yango Esaïe 58 verset 13. Faut s'enfuir. Okozwa ngo na rapide. Esaïe 58 verset 13 totanga na Yesu. Yawe alobi botosa mokolo ya kopema pamba te ezali mokolo na ngai ya bosantu. Bokomisa yango mokolo ya monene mpe ya esengo. Na mokolo yango bosala mosala moko te, bobongisa makambo na bino te, bosala mobembo te, bobeta masolo ya molai te, boluka bomengo te. Wana nde ngai Yawe nakoyokisa bino esengo mingi. Amen. Alléluia. Amen. Tozalaka na bapape na babiki kokoma. Tozalaka habitude bapape na po eza makambo mosusu toyokaka eza ya sika oyebi yango te. Eza makambo mosusu tosalaka osalaka mpo oyebi te. Kasi biso Nzambe apesa biso bado ya vision, bado ya koyeba oyo baprofete baloba oyo eza na makombo koyebisaka bino. Ntango oye na crise yebaka na koyoka mpe likambo kosungaka zalaka na pape na biki. Tokani journée oyo ezalaka jour ya libabe, journée oyo ezalaka jour ya malédiction na bato batosaka journée oyo to po ete alobaki journée esengeli bato bakumisa eseko eza jour ya masolo jusque masolo milai eza interdit eza jour okumisa kotatola na suka ye kasi bina mpo ngonga na ye si jour osali mpona misala na yo apesa fara ntango asisi kosala mokili adekaraki oza obligation apesaki ndenge nabengi sixième jour mutu nyonso nasali esengeli bapema meta yo opemi mokolo yango te conséquence yo orespecte jour yango te nini okokuta bofete olobaka te ke bato basalaka jour yango baza beni bato basalaka jour yango balia mpe bamelaka komona benediction mosuni ezalaka mpasi okomona moto aza beni mpe aza na malédiction okomona moto aza eloko te aza beni confusion totale mwa likambo oyebisa bino Nzambe amoni libota Kayen me libota liboso ezobimisa bainventation libota nani mpe ye mais ezalaki na sous malédiction ezalaki na sous malédiction kozanga kotosa eluki liso ya problème Matoyi makoki oyoka te mpe elukela mokili ba problème. Lelo tokoma na deka ekoma kotambola mokili mpo kozanga nini koyoka ka ya Satan na kanani ya eza na bato mosusu ono mabe mpe ekomi ebele o mabe mpo na nini biso na ye so bamabe eza boye mon frère libota moko te ezangi mabe Ndako moko te ezangi mabe, pays moko te mpe ezangi ma bana oyo oboti yo moko oza ndoki te, bapesi bana kindoki. Makambo bana bazosala yo moko parent tosala bamakambo na te, mabe eyaki na ntina. Nzambe soki aliberaki mabe eya mbiti nde aliberaki mabe mpo ayeba nani alingi nani mpe. Akoti oyo bamabe alibere ekota, kindoki ekota, ekobo ekota, nyonso ekota. Mais Nzambe akotala, eza moto mosusu mabe ekota, mabe boye nasala mosusu, mais eza na bato mosusu mabe ekotela nga na balo salaka yango bolingo Nzambe kati omo ezala ezali pona mabe na malamu, pona nzela esengeli otambola, pona nini esengeli osala. Mabe ebandi awa te, ebisaki ebandaki na Rome. 6666 anges batelemaki kobundisa Nzambe. 6000, 6 millions 666 millions d'anges batelemaki babundisa Nzambe. Yokani me na kati ya groupe wana, avant guerre ezala kati na bango, 3 so 3000 3000 soki combien de anges barevoltaki mpo bitumba ebandaki bango na bango na baange. Baange mosusu baboyi, me baange mosusu basali nini? Alors mokili tozotambola, koloba te oponi mabe esengeli eza ongai nalembi kosambela mpo bapaster bako bavantile, ongai nalembi kosambela baeglise so bavantile. Non, mabe esengeli ezala mpo epesa yo mpe ma grâce ya mabe ozobima yango nde epesi yo capacité kosambela, yango nde mpe epesi yo capacité kotuna avis ya Nzambe. Ntango mabe ekomi ebele, ezala mpe na mayele, fukama, senga: nazokende na crise, Nzambe, nakepa na yo na mutu te, me nakepa na yo, Nzambe, nakepa na yo. Même moto akotso mabe, me ndenge olobi okepa na Nzambe, okokutana nani mpe ye. Mais soki okende kendela yango oyo, bato mosusu bayi kokota na baliance mabe, bakokota mpona nini? Ose prépare te place oyo ozalaki. Mabe esengeli ezala po ete mpo koyeba nani alingi Nzambe, nani mpe aboyi nani. Mabe ebandi ate ebandaki likolo. Mon frère, Satan aza puissant. Ange awuti epa na Nzambe, akomi na espace e Satan akangi. Satan akangi ange oyo Nzambe abengi ke natindi yo, kende kopesa rapport na mokili. Okoma na espace, Satan kuta yo, ozokende fanda, azoba chien na kangi ange okopartir. Mais soki lelo ange awuti epai na Nzambe akangi, ebongo kosalaka tembe na Satan te. Problème, faut kosambela, faut kosenga. Mabondeli ekokolisa, mabondeli ekolongisa, mabondeli ekosalisa plus le sagesse. Wete Satan okozala na mabondeli makasi, mayele mpe eza pe te. Satan mpe asali nini? Satan azali makasi. Royaume mobimba ezali espace, ekoma espace. Tomonaka prière ya motu mpo ekoma na royaume du ciel, esengeli prière ezala capacité, esengeli ozala kotelema prière mpo elekama. Nzambe ndenge eza mayele yango, atiaki basali mpo topesaka barapport na basali. Basali ntango bakosenga prière na bango, yango ezali basali ya solo oyo mosulaka espace. Espace ya makambo nani ozolanga chapitre Daniel combien? Presque 10. Moto nyonso ozolanga yango, kalasaka na version wana, ange wana akangami na espace, mais ange wana akutepa na Nzambe. Est ce que aza na pouvoir akanga ye? Bakangi, fanda. Maintenant ange ntango ekangami te, deba nani kosala délivrance. Ange wana na likolo, ange akokotelema kosala délivrance ezalaki te. Maintenant ekomi Mikaela ayaki kose défendre ange oyo akangami. Maintenant okomona chapitre na koloba mokala Daniel 10. Daniel chapitre 10, tobandi na verset 11, totangi na kombo na Yesu. Moto yango alobi na ngai: Danieli, yo moto Nzambe alingaka, sala makasi mpo oyeba ntina ya makambo oyo nazali koyebisa. Telema, pamba te sikoyo batindi ngai epai na yo. Ntango alobi bongo, natelemi, kasi nazalaki kaka monene. Alobi lisusu: Daniel, kobanga te. Kobanda mokolo ya liboso oyo omikitisaki na miso ya Nzambe na yo mpe obandaki koluka koyeba ntina ya makambo Nzambe akanaki kosala, ye ayokaki losambo na yo mpe atindaki ngai kopesa yo eyano. Kasi mikolo 21, 21 mobimba, angeli mobateli ya Baperse asalaki ngai matata, apekisaki ngai naya te, apekisaki ngai naya te. Bongo na Natikalaki epai ya mokonzi ya Perse tii ntango Michel, moko ya baanjelu ya lokumu, ayaki kosalisa ngai. Olandi? Anjelu akangami na espace, bakangi ye. Michel, Mikaela, ye nde apanta prière ya Daniel. Abengi mais comment est-ce que ange akita kiti lelo Daniel soki tokosenga no kende kotuna mais nani tokotinda soki totuni ba ange simple bakobloke bango. Satan aza puissant. Osalaka tembe na Satan te aza puissant. Ange Mikael akita. Okita espace vraiment lokakuta ange aza kokangama. Bloqué. Pe bitumba azwaki epamba te pe bitumba pe ekate. Ekate. A récupérer ange wana ayebisi ye kende kokomisa pe message. Ange akomi kopesa Daniel message, ntango osilisi kopesa verset combien bakisi, akomi kobanga alobi ah nga napesi yo message mais nakozonga ndenge nini mpo na espace ya bazozela nga lisusu verset combien? Verset 13. Kasi mikolo 21 mobimba anjelu mobateli ya Baperse asalaki ngai matata, Apekisaki ngai naya te. Bongo natikalaki epai ya mokonzi ya Perse tii ntango Michel, moko ya baanjelu ya lokumu, ayaki kosalisa ngai. Maintenant, verset moko kuna, nazozonga, soki verset komona, nazozonga, mais nayebi te soki nakozonga. Sikoyo, sikoyo nayei koyebisa yo makambo ekoyela ekolo na yo na ekolo oyo ekoya nsima, mpamba te makambo oyo omoni lokola na ndoto ezali koya. Na Na ntango anjelu oyo akokanaki na moto atelemaki liboso na ngai. Entre verset 18 to 17 kuna 6 bokotanga nyonso zwaka chapitre nyonso banda Daniel 10 banda verset 11 na suka omona makambo ezo okomona ko verset verset boko banda verset 11 jusqu'au na suka omona makambo eza wana. Ange akolobi, Nayebi te nakozonga ndenge nini, mpo ete l'espace mpe ezozela ngai lisusu. Verset 21. Verset 21. Ye alobi, Oyebi ntina ngai nayeli epai na yo? Nayebi koyebisa yo makambo oyo ekomama na mokanda ya makambo ya solo. Kasi nakobunda nanu na anjelu mobateli ya Baperse, mpe bobele ntango nakokende kuna, Anjelu mobateli ya Bagreke akoya, mpe moto moko te azali kosalisa ngai mpo na kobundisa bango wana, bobele Michel, anjelu mobateli ya Israel. Olandi? Naye kopesa na pa, mais nazozonga, mais nazonga kobunda mpe na espace. Olandi na pose? Nazonga na kobunda, mais natali na bato nyonso moto kokoka kobunda na bitumba wana aza te. Michel akokobundisaka na bitumba wana. Michel nani? Ye Mikael, Mikael ega nani? C'est Jésus. Omoni? Donc nazwi kuna kotiaka tembe te na mabe. Soki lelo ange auti na Nzambe, Satan akangi bongo yo. Soki lelo Satan ange auti na Nzambe, Satan alongi bongo. Donc il faut kotelema na mabondeli, faut kosengaka, faut kotia motema na Nzambe. Kotia motema na Nzambe, linga Nzambe, bolingo ya Nzambe kosunga yo, bolingo ya Nzambe kosauve yo, bolingo ya Nzambe kosalisa yo, linga nanu Nzambe. Ntango tosalaka babe ere bokanisa Nzambe limbisa nga. Ntango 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 ah, Nzambe limbisa nga, Nzambe limbisa nga. Nzambe limbisa nga moto masumu. Soki ozosusa na mabe oyo osalaka un jour okodekana monoko na Nzambe limbisa nga nasalaki mpo mabe mpe etapa eza na mabe moto mosusu bamosusu bakweyaka jeunesse bamosusu akasala mais ere moko boye makambo ya jeunesse omasala so pasi ekoma kosala so pasi bolingo ya Nzambe elongisaka biso bolingo ya Nzambe etambwisaka biso bolingo ya Nzambe esalisa tolingana na Nzambe Pesa ta na Nzambe. Pesa nta na ko eloko osala biso alliance na Nzambe esengeli mabondeli kotanga makomami. Ntango ozotanga makomami, Molimo Santu kuna edaka motu. Ntango ozosambela, Molimo Santu kuna mpe edaka. Kolalaka neti ngulu neti mbwa te, mokili oyo eza na makambo. Mokili mai tomelaka, royaume mobimba Après avoir koechoue Satan atie royaume na espace, atie susu royaume na se ya mabele, atie susu royaume na bangomba. Yango monaka ba esprit mpe ezalaka bangomba, esprit ezalaka na mai, ba esprit ezalaka mpe na espace. Kokufa mosusu tokufa mon frère ezalaka famille te te papa mabolo te. Ba esprit ekanga biso na banzela. Po vie de prière kaka moyen ezala te. Bakanga na kati ya nzela. Mais ndenge olinga mama leki no te mama leki alinga mama leki no. Papa papa kutu alinga papa kutu no. Soka nde kana kati ya nzela bakanga po vie de prière kati na yo eza te. Nzambe asunga na sanzo jour oyo eza jour ya lokumu jour oyo deja kopesa nzambe merci kitisaka motema soki na eglise opesa nzambe ere ntango ozwi ntango opesa nzambe ere pesa ngonga na ntango po si jour osali kitisa motema oyoka mpe osale esunga okoyoka kosunga oyo okoyoka kosalisa yo tosuna suki mpe.